Libala penya na nga, libala na nga penya ekufa likolo ya Congo mikili. Ya le profit de Montréal. Ntango tokabwani na tata wana, tata na azalaki soko aye kozwa biso, ake kotika nga na repetition ya ba théâtre tobanda kosala le groupe le profit de Montréal. Wana mon papa nalingaki tellement trop. Azwi mpe mwasi moko, aye kokutana mpe na mwasi moko, mwasi yango mpe bazosala ba comprehension ekoti na kati. Mais mundele na nga liboso français, kombo ezalaki Bertrand Pellier, aza concessionnaire, concessionnel, soki concessionnel, asaka bandako, babenga ba immobilier plutôt, bolimbisaka ba immobilier. Mais tata wana azalaki zuwa moko ya kosakana te. Serge Blanc kutu azalaka nde na bazuwa modèle wana te, je vous jure. Azalaki soki na lati kaka na bimi kaka, tu vas où? Je vais t'accompagner. Avant na eloko nyonso ekoleka, obaluka boye, aza na nsima. Oke kosuba boye, aza na porte. Omemi ye na feti. Donc, veut dire que mouvement nyonso bosala na ye. Osala. Non, ye il faut azala au courant, il faut azala wana telemi. Je t'attends ici. Ozo comprendre? Eza ba tata mosusu omonaki tata azalaki na 54 série wana. Atala mobali kitoko. Mais alekaki nde singe blanc te. Mobali kitoko. Mais alekaki singe blanc te. Mais alingaki nga, ti lelo alingaka nga. C'était soki ba une semaine abengaki nga. Tu es toujours là? Tu es toujours avec ton homme là? Nga bi oui. Naza toujours na ye. Yango boyaka nga bi yaya tika na yo. Yo namoni okomi place place na makambo ba ivoirienne. Pardon. Eh eh, comment biselaka esika nga na tiaka mutu te. Bertha, pardon. Kobebisela nga bisika nga na tiaka mutu te. Bisika nga nazofuta ndako te. Yo aza yaya. Boyeba kaka agent ya immobilier. Agent immobilier donc veut dire qu'il y a na ndako moko yaya. I piscine, jacuzzi na pembeni na kati. La likolo eza na ba douche nango. Na se eya na ba douche na yaya ndako. Mais afandaka ye moko. Ana mwana moko, mwana ngo sokomi, mwana ngo ayaka na banani, baninga na ye ba femme un homme. Ta yaya, botika. Biso toza na ba chance mosusu boye, mosusu otali penya, otali penya, otali penya singe balobi eh. Pona nini kutu nandimaki tata oyo? Motali sikoyo singe blo otali mpe baboko te nayobi te. Tata alingaka ngai. Po abondela nga lokola bebe, abondela ngai lokola bebe. Yaya yaya tika. Bino boki kozwa ba aventurier na bino na ba Tunisie na ba Kisasa kuna yo Gloria oke kozwa enaka na Nike. Yaya nano oleli te. Gloria, Maglo, nano oleli te. Okata na ozonga lisusu. Nano oleli te, yo kolela avant boye ndenge nini? Yeah! Tokabwana mpo na nini? Réseaux sociaux mpo azalaki zuwa. Soki oye te, nakoya kokita wana avec la police. Yo kokita na police na ndenge nini? Eloko nini mabe ezali awa? Awa ye akuti biso wana, soki tolia dongo dongo, ba dongo dongo ya muselulu wana. Tolia wana ba profit de moral na ex na ye mama ya biso na Nadège Kabemba. 1 2. Tozolia boye. Mundele wana, so tolia ensemble, mundele wana mpenza oyo akati fufu, atie mpe adodi mpe na nini, atie mpe boye, mpo na banda olakisa ye, atie mpe boye, da, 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 ma, abendi mpe mi, ah. Ya, tomona makambo mosusu, moko sorry, moko ntango tomonaka, namonaka bosaka ba makambo wana, nasekaka na nga kaka. Nasekaka na nga. Mais na famille quand même bayebi ke, ndeko na biso ya mwasi azalaka na mobali na kati ya ndako. Botika oyoka nga na kindumba te. Ya Mimi ayebi ke nazalaka na mobali na ndako. James Toto ayebi, rancio ya bino ayebi. Bolingi na bota bana 17, 14, 15 po babake na bota. Nasukeli awa. Bana bobota, bana bobota na Canada. Tala bana ndenge bozolatisa bango. Bana on dirait baza na Kisenso, on dirait baza na Bumba, soki na Équateur, soki na Mbandaka. Tala bana, tala baba. Est-ce que tu parles anglais? Je parle anglais. Ok, tu parles anglais comment? Est-ce que tu peux aller parler moi anglais? Good morning, children. Est-ce que bana poto balobaka anglais wana? Nzambi, o likambo somo. Yaya, mwana poto ya Canada aloba anglais wana. Mama eh, mama. Mama nzoto na nga mama. Mama eh, mama. Mama nzoto na nga. Kwiti na melaki yo na monoko na makolo te. Tika makolo na nga. Eh, na monoko. Na makolo te. Tika makolo na nga. Tala nde baozwa ba matière ba ndoki. Kwiti na melaki yo na monoko na makolo te. Ya nazalaka na esengo mobali na nga nakomisi ye lokola comédien. Soki nasali émission te jour nayebi ke naza na ndoko kaka qu'est-ce qui se passe? Tu as un problème à Kinshasa? Qu'est-ce que euh, maman Mado il va bien? Maman Ben Madeleine. Est-ce que Rancy, Garciana, ils vont bien? Nabi oui oui. Mais mais pourquoi tu es comme ça silencieuse? Nabi papa tika olingi nini? Oh mais je veux que tu te eh, tu te mets devant la caméra, tu fais tes émissions parce que tes fans ont besoin de toi. Nabi soko oyebaki mafinga oyo ozwaka kuna na ya nga na ya papa fidèle moto bakunda ye banda kala yo otelema awa te yo osutuka boke na hôpital ti hôpital na bino baportugais awa tika nga nafanda nde nafandi boye lelo pardon loba nabaki na kosimba kamera te Abi j'aime quand tu danses. Kwiti na melaki yo na monoko, na makolo te. Tika makolo na nga. Hey! Na monoko. Na makolo te. O likambo somo. Nga eloko ya liboso na talaka ezalaka mabele, so na tali mafinga eleki ebele na tali. Eh, pardon. Mm -mm. Nabendi soutien kitoko. Ekita na Equateur te ekoma ti na lisala. Natali kote oyo nabi eh eh oya kolatela biso singa mike singa mike ya soutien yo oya kolatela biso singa oyo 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 equateur oyo otali soutien boye oyo soutien ba mama ya ba québécoise to mama ya ba congolaise na kati tokutana heure moko tokutana heure moko nakata natala nanga top modèle 14 heures banda kalakala wana ondire ekomi so ba 16 heures hmm? Pour, euh, pour clôturer gloria nalingako nini mingi maglo nalingako mingi mais meka kosala examen de conscience ma chérie ka yo moko oyelaki biso molunge eleki s'il vous plaît bozela pardon kaka yo moko oyelaki biso ake non eh, mobali azoba nalingi kutu kotia bavoice wana te s'il vous plaît nalingi kutu kotia bavoice wana te parce que eza bavoice moko ya soni moto aza nango ameka otindela nga nalingi kutu kotia bavoice yango te parce que eza bavoice moko ya soni yo ye moko yo moko oye kofinga mobali no na kati ya batelefone na bavideo soki makambo elekaki na bandako na bino biso toyebi mpe te tomoni mpe te tomoni ka mbala moko eleki mpo na yo otindela mobali na yo bavoice lokola blokaki yo il faut olekisa yango par camarade mpo aya kobimisa yango lelo camarade ya lelo eza kaka yesu ata ngai nazalaka na ngai na confiance na mobali na ngai te nde nazalaka e mosusu ntango nakenda mosala atikalaka ye moko na ndako eloko nini nasalaka nayebi na ngai te mm. Nayebi na nga te soki alalaka na mwasi awa ye nayebi te mwasi na liboso akenda atielaki kamera na, na baminda e mosusu mpe nasi atieli nga mpe nasi natieli eloko moko mpe nasi na mabika tan mokolo mpe koyinda me pu na récupere yango wana nakei yango no na cyber cafe na visionne na visionne na visionne nabi awa kwiti namelaki yo na monoko na makolo te tika makolo na nga na monoko osiko tokosambwisana kaka soki nga moko namemi yango te na réseau sociaux nani oyebaki makambo yango esalemaki olati soutien monene awa na équateur awa soutien ezalaka awawa yo mwana moke mabele nyonso esi esopani njombo bowayo e eh! Na kati bino molunge eleki botia ba like te a bon attendeur sali gloria nao nasisi nao te eh, yaya nasisi nao te nayebi te ke oboya mike soki kana nike nike wana aa mobali abongi no te yaya nike aza mobali abongi no te je te jure parce que oza na bana déjà Nike aza no na mwana te soki mpe abota kala peut-être mpe toyebi te mais Nike aa mobali abongi no te ma chérie aza mobali okoki kozala na ye te soki oluka mobali soit ozongeli mobali na yo parce que bafoto ya mobali na yo wana eza toujours na mire na olobi nalandaki émission na otikali bolumbu si n'est-ce pas biso tofingaka Karine Pandora ke Ke Karine nde moto atikalaka bolumbu liboso ya bato na kaleso etoboka mosusu mpe yo mpangi na ngai na bandundu nayebi te nasala nini. Soki asa bandi kosika azwi mwa badusu azolo wana apenoli yango boye atie glose te komi kaka mosusu mpe ye ntango yo otikeli biso bolumbu lobi olakisi biso teinture te ya nzoto na yo sikoyo olingi biso tosala nini? Bana basi bozomisambwisa, basi ya soni. Yo oza moto ya mibale olakisa te. Tomonaki ya Karine Pandora, tomoni ya Dadi Michel mutu rouge, tomoni ya Junior Zuzu nayabaki leo na matisa mutu te. Tomoni déjà combien? 4 mabele apa ya, ya, na, ah! ya ndunda ya ndunda mpe tomonaka liboso. Botala no ndenge bozosa oyebani na mobali même pas 5 mois, même pas 5 mois na réseaux sociaux, okiti ti na Kisasa yaya batukwe Simon Glonife Bosolo TV, même pas 5 mois oyebani na mobali na Facebook, na YouTube, na TikTok, okiti na Kinshasa okoki kobala ye. Oyo bosoni, oyo likambo somo. Nakoya natiki no bino bopema. Bouti misala te, bouti misala et puis bozokende, bouti misala efale bolia, bosokola bana, boprépare bana parce que vendredi il paraît rentrée scolaire. Mais na biso na ndenge ya Kinshasa, rentrée scolaire eza soki lundi, lundi oyo tozobanda, soki le 3, soki le 4e. Donc veut dire que Nzambe ayebi pourquoi asangisi biso na bino lelo. Ya mwasi, botika kokebala mibali na poto, disons na Kisasa. Gloria Maglo, nazobeta sete, nakoya lisusu naozela banews no mosusu. Naza na mwana mwasi wana, peut-être alinga oleka te, mais naza na ye na conversation. Alobaki ya mwasi, ata soki okoenregistre nga, pardon, loba kaka nkombo na nga Ivete. Deuxième fois yango nalobi nkombo ya mwana mwasi wana Ivete. Baa mibali te, bozala na bango. Gloire, oza na bana mibale, soki misato, so minei. Le fait kaka ya kotia papa ya bana na yo mundele, otie bango esika moko bamela masanga, yaya osalaki fausse affaire. Namoni ondie motu mo akotaki kuna, nayebi te soki nani. Osalaki eloko moko ya buzoba. Gloria Maglo, nga na kolobelo alo ya mwasi, nga na olobelo osangi eloko te soki oye na ye alo. Mama Rancie. Alongwa kuna koflate nga te. Eh? Olingi Rancie na ngai. Olingi Koseka ya mwasi sisaka ekoloba mama Glo comme ça na oya nsima na omata nsima ya mama Rancie. Loba parce que nazokata na nga déjà. Yaya ya mwasi ne biso okota oke wapi ya mwasi? Nani esika okende te. Sikoyo bozoyeme te, bozolaike te, bozopartage te. Sikoyo nofanda nafandaka nalobaka lobaka. Toyeme awa na TikTok. Mais oui, na TikTok eko, na Facebook, na YouTube. Naza naza trois parties ndenge naza na mikaboli nga. Sikoyo nga mutu nazoloba, olinga koloba nini yango? Olinga kobanda na sai nini? Nayebi obwakami makasi, mama Ranci. Nabwakami na kabelo te yaya, babala ngai kuna tia kabelo, nazwa kabelo wapi? Maglo, opesaka ye conseil ayokaka yo te ya mwasi. Ah, yo ozalaka eh? Ozalaka na émission wana ti. Voilà, merci beaucoup. Nazalaka, nazalaka ya mwasi. Monoko nonganga, yo oyebi bacomédie ti na ti. Ah. Donc soki olobi makambo na bango, soki olobi makambo na bango, donc oyebi biso toyebi oyebaka makambo na bango. Sikoyo tosala nini ya mwasi asisango? Alobi alingi mobali na ye, bango na mobali ne baa na problème te. Mais moi je pense que je suis sûr que baa na problème parce que oye kofinga mobali zoba, atanga te, aa mayele te, osalaki erreur ya kozwa mobali wana omeme na Turquie. Obi ke oyo boza na bino bien. Lelo lisusu oswani na semeki na yo, ofingi bango bato ya nzala, bazoba, ngai nde motu na olesa bino. Ntango otindelaka mama bokilo no mbongo kuna biso tozalaka te. Ntango otindelaka basemeki no mbongo biso tozalaka te. Lelo asali su live na ya, ya mwasi. Je pense que oui, parce que azalaki wana na, na live banda ti 4 heures du matin na biso ya Canada. Azalaki na live banda 4 heures du matin na biso ya Canada. Elle était en live. Soni, basi ya soni. Basi ya soni. Mokolo ka ngai obi bango na babondonga nyonso wana bakosa badepression bafinganaki lobi na bondonga bondonga mpe mosusu azoloba. Mama akansi bafingani na bondonga, bafingani na bondonga. Alobi bondonga binakoya naza na déménagement yaya na yo bondonga ndenge olongwaki na Montréal oki kobala mobali na, na Tunisie. Mobali alobi eh eh nga nalali nalamuki boye, tata akoti na miniature, mama akoti na miniature, ndeko mobali akoti na miniature, abi eh eh pardon, mwasi ya modele azopekisa ye azoyoka te. Bakabona banda kala bakoti bafamille nyonso na miniature. Bino bosi bomona jetu makwakala bakoti ye na miniature? Jamais, jamais. Ozo comprendre? Yaya abangi na miniature, alobi mwana mwasi oyo soki tobalani ezalaka kitakita eh, eh. Mule mulenda munu ve atiki sikoyo na ye bondonga moto akende kobala na, na Tunisie na ye mpe mama Glo bazaka nzela moko na banani oyo babenite bango nyonso baa nzela moko te, bango nyonso baza nzela moko parce que mutu neti nga boye. Mais oui, les fufu de meme mbadi. Sikoyo mutu neti nga boye, 14 ans yango 15 ans tokokisa le 13 janvier soki Nzambe abateli molimo, 15 ans le 13 janvier 2025, 15 ans so 2024, 15 ans. Sikoyo boyebisa nga na bino bato bobala obala nini samedi et puis lundi na ntongo libala ekufi. Eh eh, pardon, lelo nayelaki kaka maglo. Quoi chérie? Il fait froid? Mais c'est parce que tu es torse nu là. Tu veux que je tourne la caméra? Je tourne la caméra. Yaya kasi bomona bebe biloko bigudi ya bantu ti. Oyo moi yanga mosutu nanga pardon mbadi tika yaya ebele balukaka yango e ebele. Donc maglo omona te Serge bongo otambola motakala na ndako. Yaya atambolaka nde bongo ndako yango ya voisin ya ye moko ti. Ndako yango ezalaka nde ya bavoisin, ezalaka ndako na ye yaya, eza ndako ya bavoisin te, ye moko tata lopango. Attends, attends, attends. Attends, je vais, je vais, je vais, je vais tourner la caméra. Ok, mais. Nga nazwa ye mpenza bakote oyo omoni nde na nga nazo nazwa mpenza bakote oyo et puis ntango aotourne bo nazwi bakote oyo asambwa na internet. Omonaka alobi na ntongo mobala makwakala atambolaki bolumbu na ndako ya bongo ematisa nga nazwi mpe bakoto me bakoto kaka tala ndenge azoyungana yungana nazwi bakote oyo wana tokoswana na Diki na TV. Donc voilà, voilà, nakoya lisusu. Bato nyonso bamoni ke nalobi mabe bolimbisanga me nga na mama ya bino. Nayaka amu te nasali mwa ba une semaine osala nga émission te, naokota nanga balive ya bato. So nalingi nakoma nakomi babaka so bamoni kaka ya mwasi mata e ya mwasi alobaka e ya mwasi alobaka e naokata naosala na bino 30 minutes to 20 minutes ou bien 1 heure de temps. Naoya na modèle mosusu parce que naoteka nga atekaka kaka boye. Nga ça fait 10 ans natekaka boye, nayaka mpenza boye, natekeli mpe boye kaka. Yango nde esungaka Maamado na Kinshasa, esungi Garciana na Kinshasa, esungi mpe Racine na bino na Kinshasa azalaka mwana na bino. Soki lelo naza te, okokutana mpe na Racine na Suisse, na Londres, na Paris, na Canada. Bato balingaka te naloba bongo. Donc voilà. Mais Maglo, tala nsima, zonga mutu, oza mama ya bana. Mwana mobali wana abongi na yo te. Eza bolingo, bapekisaka motu azolinga akende, mais motu asi ake deja, atie bana ye moko deja na kati ya wenze. Moyo benda ye na pembeni eza te. Nalobi, nalobaka mpo na yo Maglo, nayebi ke osepela na nga te. Okoya ya kotia kamera. Soki oye kotia kamera, nga mpe naye kotia. Lelo naoloba avant tokóma 20 heures, toza nano 14 heures 30. Avant tokóma 20 heures, nazoya lisusu, napesa no papa bana magi azongi kolala, napesa nono biloko kolia. Avant tokóma 20 heures, nazozonga lisusu, nazozonga na Ivete wana, Ivete mwasi ya Nike. Nike, oza aventurier. So bazongi so Kisasa na osepela te, mais soki oyaki na bulke okóma Poto, mais soki okómaki mpe Poto yango lelo, olingi ofaire souffrir Gloria Maglo. Tobengo Maglo. Maglo, oza mwana moke, toza mpe na 27 te. Wana ba age na biso, toyoki kokatakata bangunda awa na aéroport. Maglo, oza na 27 ans ti lelo, bando oya kaka 27 ans. Abi bakutanaki na mobali na ye, azalaki soki na 18 ans. Bon, aza na bana 4 ka 27 ans. Eh, katuka kuna mbali. Eh, nabona baproblème. Pardon, naboyi, naboyi baproblème. Yaya Maglo, nakoya lisusu. Maglo, nakoya lisusu, naoluka feti, nakende samedi. Kabiose, Kabiose aza wapi? Kabiose na Zamboko, boluka nga na feti, nakende mikolo ena. Bachaussure ya sika nalata yango kala, bacrayon, bacrayon na bavernis efandi na ndako. Kabios, lukanga na Zamboko, pardon, nalingi samedi nakende feti. Bato ya Montréal, boinvite nga, mais so boinvite nga, bozala bagarde, garde du corps. Bon, voilà, voilà, na kati bino. Nayebi ke bosepeli mpe, bamosusu mpe basepeli te. Moi, je m'en fous. Ata kutu so bosepeli na bino te, bomonaka libele ekokwakwama, epikwama te. Voilà, libele nange ekopikwama te. Naza kaka mama na bino, yaya na bino oyo azalaka. Soki mpe aye asiliki, asiliki. Soki mpe aye kofinga, fingi. D'accord. Gloria Maglo, oza mama ya bana 4 soki 3, oza na même point d'égalité te na mobali wana. Oza na même point d'égalité te na mobali wana. Yaya, il faut tika mobali wana, aza mobali no te, aa mobali no te. Ya mwasi, je te jure, akokani na poids na yo te. Azali aye kaka mpo ayebanda kolia yo mbongo. Nayebi biso ya solo. Simo e, Simo e, Simo e, nayebisi bino ya solo. Naokata mpo nazonga lisusu, nayebisa bino ya solo. Mwa mobali wana luvunu, nayebisa bino, Akokani na makambo ma Gloire akosala te. Na kati bino, merci beaucoup. Na kati bato ya YouTube, mpo tosalaki 1 heure soki 55. Baya mwasi, nazokota na olakisa eloko mosusu mpo bato baza mpe na besoin balata eloko, basomba biloko nga nazolata. Soki oza na besoin nango, kohésite te, parce que natekaka, nga natekaka. Ok, awa natie filtre te, nayebi te ndeni kutu lelo ebimi mwa pembe boye, ebimi mwa bien boye. Natie nanga filtre te, natie eloko moko te, napelisi kaka minda oyo esili, esili. Mais nabimi quand même moto, eh? Nabimi penya moto. Mama eh, ya Glo, ma Glo eh. Ma Glo eh. À bon attendez, sali à tout à l'heure, d'accord? À tout à l'heure. Na otia vidéo moko, camarade ya, disons, mbanda ya mama Glo. Maglo, nayebi so boye. Soki oye kotia caméra, nakoya. Mpo yo mikolo okomi na rage, yo na Benville boyaka ndenge moko. Yo na Mervine bokofingana te parce que boza ndenge moko. Mervine alongwe aki kobala mobali na Tunisie. Yo pe olongwe awa oki kobala mobali na Kisasa. Oh nani? Dirane limbisa yaya. Dirane limbisa. Mwa mama limbisa pardon. Pardon dodo kolo. Eli love. Bolimbisa nazoya boyebisa maglo naoya tokati na air nini boyebisa maglo nazoya d'accord merci beaucoup mm -hmm. nayaka kaka na baverité ntango babosa bino babiloko na bino naotala nafandi naotala naotala abi nzambe naloba to naloba te so mpe nalobi te baomonaka ondire naza zoba ebebe il faut sikoyo naloba en tant que mama il faut napesa toujours continue toujours kopesa baconseil mokono ozala te na vie boba ah ya mwasi eh, ya mwasi apesaka biso conseil ezalaki le 24 le 23 août 2023 ya mwasi apesaka biso conseil me tolandaka yango te eteya biso bato nyonso oyo oyo eteya biso bato nyonso oyo tokotaka tolandaka baninga bocomprendre eh? ndirane mm -mm, naotia na se te ya boso balokoti ata yo moko so balokoti siko nozwa yango ndeni nako récupere yango te voilà na kati bino merci bye naozonga donc voilà nabi boye tokota hein? Tokota toloba makambo maglo namonaka orepondaka sorry 14h30 15h presque namonaka orepondaka eh, kombo nini nani Pingila TV yaya ntango oyaki korépondre Pingila TV okasaki nini ke makambo yango esili Esili te yaya mwasi nazoya biso nyonso mpe tokoti makambo yango bitula nzombo bana moko bamike me batuli makasi boyoki obala mibali na kisasa bitula bitula bino boya bitula crayon bitula boza bitula makasi boya bitula makasi bino bitula crayon moni oyo crayon ewutaka Suède fan na nga mwa moto atindelaka yango banda 2016 soki 17 Crayon mpenza vernis ya pa pamba te bitula eutaka Suède oyo oyo euta Suède oyo eutaka Suède banda 2016 hein? Eza na ya chocolat soki benge Merci beaucoup. Merci à ma coiffeuse Clermat, Salon Clermat, sur Saint-Hubert, Saint-Denis, Jean Talon. Merci Salon Clermat. Merci beaucoup. Je t'appelle Bic Rouge. Bic Rouge, Salon Clermat. Je n'ai rien mis ici là. C'est juste mes petites cheveux. Je n'ai rien mis sur moi. Non, ça c'est un bic rouge quoi. Ça c'est un bic rouge. Voilà. Ça c'est un bic rouge. Pas de cheveux à rajouter. Ça c'est vraiment un bic rouge. Ça c'est un bic rouge. Voilà. Des finger wave. Prochainement, vous allez me voir avec, je sais pas, vous allez choisir la couleur pour moi. Rouge, bleu, orange, jaune, kaki, ou bien bordeaux, rouge bordeaux, ou bien noir comme ça. Parce que je veux vraiment changer là, avant l'hiver. Je dois changer. Merci beaucoup Clermat. Donc, je vais mettre son numéro. Vous voulez comme ça. Vous n'avez pas de cheveux ici parce que moi, honnêtement, là, j'ai pas de cheveux ici. Hein. J'ai pas de cheveux. Et puis, ici, vous voyez comme, je sais pas quel miracle qu'elle a fait pour Kozipa Oyo. Quel miracle. Je sais pas. En tout cas, je vais lui demander. Vous allez demander. Vous allez poser vos questions. J'ai pas de cheveux ici. Je suis vraiment un vrai, vrai, une vraie, vraie mongo. Donc, voilà. Clermat. Salon Clermat. Bic rouge. Bic rouge. Bic rouge. Voilà.